Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure. Obo Talangaïn de Konabino, analyste politique et puis analyste anti-valeur. Ici, on salama beto télé na bango to bangate parce que tous avez banqué, tous avez malté. Moi, analyste politique Yambe. Léo Nazana Bino face aux caméras pour vous parler, pour vous expliquer comment Congo na biso ezokende. Congo ezokende boni. Batumso babi Congo ezokende mbilinga mbilinga. Batumso babi Congo ezokende bien. Batumso babi Congo ezaka kandengi zalaka. Batumso babi Congo ekomi suma beko leka makasi. Menga na kopesa bino analyse na ngai pe lokola analyste politique na ndengi nga nazomoni na makambo ezokende. Très chers téléspectateurs, ndeko na bino Yambe naza wana pona koluba makambo nyonso eza ba valeur anti-valeur. Faut to défendre yango to lobela makambo ezoleka na mboka oyo Congo. Mboka na biso Congo, nous le peuple congolais soki to telemité mutako telema azalité. Par conséquent, les loyo tango bandeko ya FCC cash bazoloba mbilinga kokoso to makambe bele bango ezo circulaka lelo. Tozonga mukie to la kisa bandeko oba otala biso leo na TV. Ndeko na biso Shadari ya lobby Shadari parlons-en. Tango Shadari yozo loba yoko kanga okocha crise na mboka oyo. Wana biso to telemeli yango toza awa en pleine IDPS lelo tozali vraiment na fula batebele kotala boni lelo tozali na ndeko na biso Jean-Marc Kabunda ko ya boye. Mais problème mususu eza nini? Est-ce que ndeko na biso Shadari tout ça non analyse moko normal. Analyse moko eza normal ndeko Shadari. To kende gauche droite c'était. Ndeko Shadari tu te présenté à Kingakati c'est monsieur Kabila po oyebisaye comment yo ozui na ba élection té. Oluka ki s'excuser. Oyebisaye en tout cas ngai limisanga po na ndenge na gagner na ba élection té oyo financaki oyo sala ki songolo mpakala. Monsieur Shadari yo zala ki ministre ya intérieur. Monsieur Shadari yebisa biso na époque na yo ministre ya yo ministre ya intérieur tutelle au sala ki nini. Monsieur Shadari, on doit être sérieux avec ce pays, Monsieur Shadari. Biso ba Congolais to linga mboka na biso Congo po Congo kende liboso. Lelo Monsieur Shadari a lobby so ba kanga Albert Yuma ba rocha crise na mboka oyo. Est-ce que bino nde bozwa ki Monsieur Fachi? Bino bozoloba bino nde bozwa ki Monsieur Tshisekedi, Monsieur Fachi bocheye na okonzi. Comment bino bozwi mutu bochena ki bokonzi na bozoko ka gérer so mutu angote. Comment bino bozwi mutu bochena ki bokonzi bozwi le Monsieur le République Monsieur Tshisekedi Chilombo Etienne Fachi. Bolo bana yeke bokomi na incapacité ya ko gérer ye. Non mais bino bocheke na pouvoir te. So bocheke na pouvoir boni yo Shadari bakangi yo na aéroport ba botoli yo na passeport yo na Marcelin Chichambo. Ba botoli yo passeport na aéroport international de Njili parce que ozo tambo na passeport ya ministre intérieur mais yo za ministre intérieur te. Monsieur Shadari toza la sérieux. Toza la sérieux s'il vous plaît. Quand vous passez à la télé pour le makambo, est-ce que Albert Yuma kaka Congolais patriote Congolais moko oya ko pousser Congo ekota na crise belé ba Congolais bazana est na Bukavu to mona nde banda ko zo kufa awa na rifla ba bazo souffrir ba bazo sala vraiment crise za makasi. Et toi tu reviens aujourd'hui pour nous dire que bokoti sa mboka o na crise soti Albert Yuma akangami. Monsieur Shadari toza la sérieux. Monsieur Shadari toza la sérieux quand vous parlez des choses, il faut faire des analyses au lingolo banini. Yo mutomema biso na imkana kasabona tonge oyesi biso lobi ba fingi mama na yo pe finga mama na yo obito benga yo ko circo. Entre parenthèses, Monsieur de la République, Monsieur Tshisekedi Chilombo, ngana ko biso boye papa. Janine Mabunda, il faut la révoquer directement Longwa parce que Monsieur Kamere a fait cela na époque ya Kabila. Janine Mabunda Kabila président, est-ce que yo linga ko lo makambozo loba yo ki ko recadrer chef de l'état na compétence nini Janine Mabunda azanango. Janine Mabunda ozana compétence nini yo ko recadrer chef de la République, chef d'état. En tout cas, eza Sony Janine Mabunda sala ndenge Kamera salaka. Tango amona makambe yeke ne bien tena Kamere na Kabila président na ye alongwa ka démissionnaka yo pesa la bongo. Janine Mabunda koyoka Sony te mboko eza ba Congolais biso nyonso to ba Congolais to na posa mutu akosa mutu te.
Janine Mabunda tous à la série eza makambo batu nyonso bazo déplorer na mboka comment Janine Mabunda akoki ko recadrer chef d'état na compétence nini kamere asalaka bongo na Kabila alongwa kambala moko Janine Mabunda chef de l'état il faut alongwa na tête ya Assemblée nationale parce qu'elle mérite pas ya ozalawana et ça ka banalise nga na osala mais le quoi na osala banalise nga mote na bela ndeko musu tosane banalise po mona ke tozana ba point de vue presque ndenge moko tant mboka eke mabe biso to osepelate bon kiko tcha biso na crise te pona mwimba ayibi mbongo wa l'état bakanga yete non bonjour ndeko mobali bonjour toza na analyse oyo to sala ya makambo ezoleka siko na mboka comment Janine Mabunda a recadré chef de l'état a lobby chef de l'état akokaki koloba bongo te et pourtant chef de l'état lobby kaka ke naza na possibilité ya ko dissoudre naza ta na idée ya ko dissoudre parlement te mais soki ba menengai na crise politique na koma obligé à ça nini ya ko dissoudre parlement mais Janine Mabunda kei ko recadrer chef de l'état est-ce que selon yo ba analyse wana on peut sa idée nini ndeko mobali bon eloko liboso na koloba boye papa journaliste ya liboso ezali boye ngai pe nazaka analyste neti yo ngai nazaka nga journaliste te ngai nasala ka ba analyse neti yo bon OK merci beaucoup na ndenge porter correction mais nga na koloba boye oyebi na vie eloko ya liboso mutu soki amesana déjà kozala irresponsable donc vi na ye mobimba kotikala kaka irresponsable lokola Janine Mabunda ye azali nani po atelemela institution parce que président de la République azali institution ya munene oyo ye azotelemela ye azali nani pe dede Janine Mabunda compétence nini oye azana yango pour que atelemela chef de l'état oye azali garant de la nation le magistrat suprême voilà il a loba a recadrer chef de l'état a recadrer chef de l'état parce que chef de l'état lobby nazana makanisi ya ko dissoudre parlement mais ceux qui vont pousser ngai na crise politique na comment obligé à resani il y a dissoudre le parlement c'est pas seulement ici au Congo et ça la mara partout et puis ma coalition est simate et ça est belé mingi est simate tant que na coalition tu finir par ko simate ba payer belé même na ba Europe ba sala ba dissoudre le parlement pour na ninité chef de l'état ko ba bongo pour Janine Mabunda aya ko recadrer chef de l'état ndeko esali soni okaka soni yango wana omoni na classe ezala bato mosusu banda kota école primaire ti aye kosilisa classe alekaka toujours na corruption donc même 50% atikala nanu kozwa yango te sikoyo nazo répondre na mwasi oyo Janine Mabunda oyo azo pointer doigt na chef de l'état Janine Mabunda na yebisi yo boye ngai en tant que peuple congolais na bibo ata osengi président de la République pardon ata oluki o rectifier mais bango peuple congolais akolimbisa yo te ndenge zana biso tellement mokonza mboka lasaki ke année ezali année ya action biso tozo profiter pe pona koyebisa yo en tant que combattant peuple congolais na mettre yo en garde pe na lobi boye yebaka yango yo oza mayele te sikoyo batie yo okamba mayele mbata mayele yango moni buso bana yo emonani na poisa. Merci beaucoup bande ko ba tala biso na Norvège na Suisse na Switzerland ba tala biso na Londres ba tala biso partout dans le monde bande ko ba tala biso tina Chicago tina Paris tina Australie bande ko ba tala biso soto kiti sumuke na Tchad pe awa en tout cas ils analyse to sala kaka to fingi mutute to recadrer pe ka Janine Mabunda ndenge Janine Mabunda a recadrer qui chef de l'état biso be to zo recadrer ka Janine Mabunda to tsuka na affaire à Janine Mabunda to kene na affaire ya Shadari bakangi na passeport ya ministre ya intérieur oyo ye Shadari azalaka ministre ya intérieur na époque ya Kabila
ministre intérieur wana passeport diplomatique wana yaza nango ti lelo azo voyager nango akene nango wapi esika bakangi et puis eza na sens nini Shadari yo ko senga Kabila pardon na bandiano eloko bandeko ba comprendre bien Shadari ko senga Kabila pardon parce que a échoué na ba élection Kabila yo ke kana bi mbongo na bimisi pour na sala makambo Shadari ko pola te Shadari ko poli pour anine ba ba kite ba check dauphin ba ba kite mbisa legi dauphin za la yo zaki Tshisekedi ezaka analyse na pesi parti puité mais na pesi ka analyse lelo Shadari la biso a lobby so ki bakangi Albert Mwimba Albert Yuma so bakangi Albert Yuma na mboko yo bango PPRD bako paralyser mboko yo tokozana na crise osakana te na compétence nini so ki Shadari ozo ba oko paralyser mboko po okanga Albert Yuma yo moko muto ozo ba okanga yo zo ba okanga paralyser mboko mais yo bakangi yo pas un simple individu ya immigration. Un simple individu, il y a des gens qui ont un aéroport international à Botolio na passeport. Bano bana kobenga papa na bino Kabila azo yambate. Obenga Kabila ko yambate. Kabila mtatino makambo wana te. Kabila ko sa bino ka bongo. Kabila ko sa bino ka bongo. Réaction na papa. Ndeko na ngai ezo sala kaka soni. Oyebi pona nini? Oyebi soki moto balingi ba pesa ekindoki. Eloko liboso faut pas ça la tout balongola au conscience. Donc au moni FCC tant que nous signé charte de fidélité donc balongola qui bango conscience donc ce que tant conscience est longo au moto na longo au bango sala makambu mafu dozo sala makambu sans kutu oyebake likambo nazo sala eloko ne ko kumbela ngai lobi to leko ne ko memela ngai lobi ndenge bazawana basala ka makambu na inconsciemment do ne bazawana yango totuni mutuna boy tala eloko esala biso passe peuple congolais ezali nini Shadari est-ce que leçon nini Shadari akopé sa biso na actuel siko na minute oil Shadari azana leçon moko ya kopé sa peuple congolais te parce que basali 18 ans peuple congolais c'est kokufa na kokufa peuple congolais nenga zawana akomati na niveau ya se sikoyo Shadari lelo yo ye opesa biso leçon pe esali soni ozali secrétaire général ya PPRD bomibenga kosa soki professeur mais ozo kende na aéroport fallait au voyager au kende Tanzanie mais ozo bimisa passeport oyo ezali ya ministre intérieur ministre intérieur est-ce que yo sa ministre intérieur yo Shadari osoni munene oyo so yoksa na république na autorité morale na yo nenga bana kolanda yo ayoki soni munene ndeko na ngai yango na après musilo pe maloba. Merci beaucoup. Bandeko bota biso pe lisusu na Afrique du Sud, bandeko bota la biso na Cape Town, bandeko bota la biso susu kuna na bagisi troisième ndeko. En tout cas awa Shadari na problème sérieux. Toza na Shadari, lelo to lobelaka kombo ya Shadari. Lelo ka Shadari na Janine Mabunda. Comment Janine Mabunda akoki ko recadrer président de la République pour na lobana ke makambo sali za kitorote Janine Mabunda na yebisi yo na bolingo nzambo za maman respecte-toi démissionner plus vite que possible et ça ordre na pesio démissionner plus vite s'il vous plaît et ça analyse na osala na fingi yote na lobby Janine Mabunda démissionner plus vite possible avant to sala 48 heures en tout cas démissionner parce que ça mambasoni ndeko na yo kamere pa sala boye na tango wa Kabila Janine Mabunda yozo courage lo bana Tshisekedi président de la République bongo est-ce que soki Kabila mtazaki na pouvoir yo linga ko lo bongo boni ko sakana boye ko Janine Mabunda na ko moyo kakanda Janine Mabundi papa Janine Mabunda a eu opportunité, a eu audacité et puis nazo yo kabazolo ba FCC ba lobby eza Kabila mutatinda ki été. Eza na volonté. Est-ce que ça sûr que FCC kuneza la alléluia amen. Kuneza la lisoyote ko FCC kuna ki ngakati eza la Kabila lobby silisi OK totemi tokei. Nani okoleka na teva loba likambu ya FCC sans autorisation Kabila. Azate lelo Janine Mabunda Kabila wangani ya lobby Kabila biye mutatinda ki été. Tande Kabila komiko wanga na bino moko tozali na bino awa Kabila omoni ndenge mobuta kena ko kufa na Maroc Kabila ko kufa na Burkina Faso tozala ebe menepe kozonga wate réaction par rapport à Maroc Janine Mabunda sali donc bande kolo na ngaloba sala koto Janine Mabunda eloko sali eza eloko sala ma jamais vous savez
état de droit na mboka na biso ekomo mema bato na ba façon moko boye bazo comprendre soute que nani ana pouvoir c'est ça eloko na oyebisa boye na vie soko moni mutu bapesa ki ndoke eloko liboso balongola ke conscience po bayebisa ye pesa biso papa na otolia ye oyeba te po conscience esala te donc eloko oyo bandeko ya FCC basala Kabila mema baola kinga kati charge de fidélité bandimana agenda kolongola ba conscience ya formation donc bakoma lokwa bazoba mabunda déclaration sala la kinga kati Nehemia Vandi Kabila Vandi ma téléphone sala déclaration amoni yindi a changé yemta bisi Shadari abima kima mais bakangiye bazongisi awa chef de l'état bagi année 2020 eza année à action moi biso ba combattant to ba to préféré ko kufa ko vivre à genoux c'était prévu élection là ba publier biso to sala ba likambo chasse sorcier to bagi opération to binda to kotambola na ba soldats étrangers atolo ba anglais no yaka bo is the men de house to limbisa bango biso to ba bal na mikongo na makolo to limbisa bango mais lo ba luka ba omona ba komona o eza IDPS eza parti du peuple mabunda aye ba raso ya tout atolo la majorité présidentielle biso to majorité populaire tokoya kuna na pays du peuple to kwa seklango yambalo bimala kobia aluka ndengo bima eza IDPS parti o papete na tikela biso eza parti état d'esprit bazana modo de opesa biso te mokonza mboka obaki alingi pouvoir ya chasse aux sorcières te toke na coalition na bandeko bino aussi coalition bo commission cohabitation est-ce que zalaka non to za la coalition ça veut dire quoi to sangani to travailler na idée mokonzi moko mais bino aussi coalition bo commission cohabitation to na gratuité enseignement bolobio ya biso Kabila biso te à bientôt alors ben biso adie talba biso bientôt cela veut dire ba carton nyonso ezaye ayebelo ko sala biso to ba kinwa ayaka na kitasa la bot no la tala bot munene mela sa tirage mobimba aya mota 1300 na basi na mutu akela nga pouvoir lelo lingala kutuna français yebite balobi bis na anglais na français répété abi babisi ya mais le loi comme na conscience ya ba congolais Kabila na komo jouer na biso yango to yebisa so kwa meki okuta na ba combattant IDPS na nzela so waza mobali na climat o ale kata na limité atuna gaga mais élection ba publier te bo c'est la président Union africaine to zela en Europe to zela limité mobimba atama kolote oyo za ba combattant donc j'aime ça Janini akeba mabunda azwa chikumbuji to mone semeno Kabila idée na eza nini obomi palu obomi yango obomi palu okomi na idée oboma IDPS ta la pression oyo est-ce que va kokoka facilement ngabe na osaka analyse nazo saka analyse bayeli biso ndeko pardon bayeli biso affaire ya Albert Yumba bakangi na conseil de ministre s'il vous plaît très chers téléspectateurs chef de l'état vandi na ba ministre et le repère si Shadar ikana révélé bino boye baté pour Shadar lo makambo lobby chef de l'état vandi na conseil de ministre bon solo là s'il vous plaît na ba ministre je dis bien s'il vous plaît bazo solo là 3 ministres na autant va komona bangote na autant va komona bangote parce que non ça appelle la menace bozo menace ranga so bobominga na lo makambo te et puis so bobominga mboka échanger na ngote bobomi ba kosichimanga bobomi ba tebele bobomi ba kapanga la ya mwana batu azokene kimkuvana ya kimasa bobomi ba tebele mboka ata bosalinde ata bobominga mboka échanger te tozala masasi na makolo tozwa tozala ba pota to kota ba place nyonso va bo mabiso on s'en fout de ça parce que to lembi déjà to lo baté po to banga Kabila OK na biso wapi chef de l'état vandi na conseil de ministres avec 3 ministres au basu audacité au bangate bazo sona chef de l'état ministre moko azui loba monsieur le président est-ce que c'est pas possible ozwa alors yuma ozongisi na katanga ata akozala kuna l'état c'est possible acha loboko likona e président ebisi ebo répondre ba lobi wana eza affaire ya justice botika justice ça la musala na ye et sika rosuka asuki eza affaire na ngate OK c'est bon to leki ba bisi ordre du jour ba continuer lisolo deuxième ministre azomisi sur le Rwanda président répondre les choses et problème wana eza déjà na justice na sana likambu na osala te donc botika nga na vanda kinya tout seulement comme to yela kiao bazo débattre ordre du jour
troisième ministre à lobby sous Gamboana et c'est le président Silika qui déjà président Abi que ça arrête là maintenant na yo kango le souté c'est quoi ça comment vous pouvez continuer avec Maramba Yumbi Albert Yuma azanani affaire les injustice ba ministre bazara FCC à lobby on a Londres boyoki na bino bato FCC ba ebisa rabino à lobby on a Londres ba ministre bazara FCC ba zongi ba ke ba ebisi autorité morale na bango le quoi dirigeant bango président na bango commissaire président de la République du Congo ba ebisi nde Shadar azui idée aloba soki bakangi Albert Yuma bako paralyser mboko na capacité nini Shadari yoza nango Shadari toyoka na soni ko Shadari Shadari toyoka na soni ngana zaki na yo na imika ozoyebisa bakwa peuple congolais peuple kinozo bafingi mama na yo téléspectateur s'il vous plaît tant au moni ba fingi mama na yo ezelo mona obo malakati wana eza insanité na ko na ko lobate yo sikoyo yeba parce que oza congolais so ba fingi mama na ba fingi nini yo besoin sa mama na yo qui prétendait être président de la République Shadari azo ba fingi mama na yo zo sa mama na yo comme ya kusi oku ya ndenge nini Shadari toyoka na soni ko ndeko mobali respecte-toi est-ce que Shadari non aza congolais Shadari congolais te normalement pour muto aza congolais jamais Shadari aza congolais non Shadari aza congolais te po un vrai congolais à contenir ba propos wana te un vrai congolais muto aza ba to paralyser mboko oyo ya Congo muneno yo revolver ya forme ya Afrique gâchette za Congo yo zo ba paralyser gâchette est-ce que gâchette ya mundu ki ya soda so ba simbi ngoni ezalaka si masasi na ba mawe et bimi wana. Comment Shadari a paralysé Congo? D'abord, Shadari a paralysé Congo. À jamais, il y a déjà ma camion aéroport en Gilles. Mouton a paralysé plus de 80 millions d'habitants. Bakani et pas Moutoumoko. Hein? Aujourd'hui, nous sommes faibles, Shadari. Tu manques à faire maintenant de Shadari. Tu as l'embabino te. Tu as bandara nabino depuis que tu sais le père. Tu l'as zanabino. Tu as zanabino ti mugile kufa. Tu as la gizabino Shadari. Ndeko langai. En tout cas, répondez non, Shadari pour le répondez qu'à pour paralyser Congo. Shadari a paralyser Congo te. Nala zoe bisabino peuple congolais. Félix Tshisekedi ndenge azawana. Tozalaki na ye na kati ya opposition. PPRD soi-disant na force so bazalaki nango bakoki kokwesa IDPS te sikoyo tokomi na pouvoir ne Shadari na ye moko akoka kokwesa IDPS akoka te Shadari tokena ba élection tala bien quelqu'un qui prétendre à être un homme d'état tolanda ba propos na ye très bien azolo ba bien que soki motafingi yo mama na yo yo pe finga ye mama na yo quelqu'un qui prétendre être un chef de l'État. Yo kaba propos à Shadari à zo tenir. Ce qu'on a minute oh to kenaki na course na élection azalaki ndakala. Na minute oh Shadari ozali taka na minute ozali taka ningo zawana. Na yebi so clair que ozali taka ningo zawana kala mingi te. Oyebi taka to kozali to finaye boy. Au moins biloko sur l'aéroport wana ya mukie mais biso peuple congolais to finaye boy. Merci beaucoup. En tout cas, ils ont passé mingi. Ils ont passé mingi parce que Congo, ils ont beaucoup na biso nyonso. Que personne te trompe. Moutako sayote. Congo, ils ont beaucoup na biso. Moutako sayote. Tout ça wana en pleine IDPS. Biki rouge. Biki rouge yangoana, très chers téléspectateurs, tous en pleine IDPS, Biki rouge ya. Shadari na mutarobo ya azate. Lelo tous en kati ya IDPS, tous en 11e rue, on va parler en tout et surtout. Nazom ne pande konanga mobali pour lui dire que makambu nyonso toko loba awa eza kaka pona ko sauver peuple congolais. Toko lemba ko loba yango te so to lobite mutako loba azalité. Ndekolanga affaire Albert Yuma. Ça a une idée par rapport à la propos de Shadari. Donc en fait, affaire Albert Yuma, par rapport à Shadari Marambalobi, le peuple congolais, il faut comprendre et le remoko. Bande on a vu sur la diaspora. Dossier Albert Yuma, et ça le rôle à moi, la soso balambi bomo la nzungu tondi mama nazana nase. Dossier Kabila aux à la cité. Si quoi le fait que Albert Yuma a de la justice, nengaza justice wana yebaka za na sécurité ya mboka.
bakolinga te batiki na sécurité mpona Kabila eza nini bo libéral Albert Yuma azongaka tanga baboma ye mpo dossier sa nini elala wana biso vérité Kabila aza mutu tala Kabila aza mutu mabe Albert Yuma nde aza justice wana aozala wana bakokatela ye epuis Kabila obima na nsima dossier bino olamuka bogangaka mpo toyebi bino FCC boalokwa ceinture oyo ekoti awa eye suka yango ekangami dossier oyo Kabila aza na kati bino boluka bakanga Kabila epuis nga etonenga papa etienne aloba idps au pouvoir bakoconteste yango esala ti elo nini elekela bato makambo nyonso etienne aloba esa nini ekokisama papa ya biso azalaka prophète aloba yango keno botika ye bokangela ngai bosani boyela ngai Félix Antoine Tshisekedi ake France boyoki partenariat na TPI papa le agangaka oke TPI bato baboya babio papa koli baba CPI oke babosa na TPI ali coup tribunal pénal international CPI ezali coup pénal international awa wana mois de mars awa TPI na Kinshasa tous les présidents africains bakosamba na kati ya ko Kabila ndenge papa lobaka bokanga boya na yango wana aosamba na Congo ngakutu na souhaité bazwa batia na stade to ndo tale le roi Makaku tous les combattants na bete mbata mo boto tala 12 litama ne goma ndenge nini yango na loba boy Albert Yuma bakita bamata kombo ya muto ya elandaka Albert Yuma za Yuma mune akokota prison place na eza na prison aza muyibi bato wana basaka na Congo pendant 18 ans ta biso omo bilongo to wana batanto eza ya biso te eza bilongo ya biso te banyoko biso na Congo ataku tongo makambo sala ezalaka te tosali tout tobomela bino moto toluka tokena nde moko bien mais bozala na susi ya bakongolango te epuis bokontinue kaka baagenda caché badéclaration kaka ya mabe objectif na bango ezali toloba to toloba te objectif na bango ezali keno babeta badéclaration moko oyo emema soulèvement populaire lelo emema soulèvement populaire wana communauté internationale ovanda koluka abengisa biso nyonso acg tokenda ta na table Kabila 18 asala ya badialogue makambo ya dialogue eza te biso ndem tovota tilombo et puis eloko esa baopasi moto asi même na États-Unis 5 à 10 ans bakotuna ngulu ndenge aza wana ti mokolo yesu masiya osala nini akozonga donc bakita bamata tilombo président toyebi su président mosusu na Congo te pape ye wana abenge aigle d'Afrique likambo etikala osala mate na monde papa azwi inde na kiti na ye vanda cardinal mo bosani ye abipap obosani ovanti na kitu abite na yebelo ni na osala makambo wana esa mika epa ya tilombo donc dezana Kabila okita omata Congo eza ya Fatibe beton. Merci beaucoup. En tout cas merci bandeko tozali na kati ya UDPS ça fait mal Kabila toza sérieux ko Kabila nabi na mboka oyo sali 18 ans bato baodefa lipa ya 200 francs akimi mutu ya niongo pona lipa 200 francs Kabila za sérieux ko Kabila nabi Kabila toyokana non pardon s'il vous plaît yo sali 18 ans na Kisasa awa il y a certaines personnes on a 18 ans simba $100 te yo za président na mboko Kabila moni makambo to na oyo ka ngo ozolo ba makambo oyo tangu Tshisekedi obo nga bongisa mboka yo zolo ngokota na kati ngana oyo ko kanda makasi Kabila opesa nga kanda za sérieux nini boye ko bakumisa trop c'est trop yo so lingi mboko ebonga te Belo linga yo na ba Shadari na ba Janine Mabunda boza na mbongo FCC Mobimba na ba veo nyoso yo ba wana ko kende ba José Makila ba veo nyoso ya FCC ba José Makila nini sila raté to sa mikolo ko José Makila nini yango ngaza na pose loko na ba no via mutuku te to sila Boshap Kabila ozamute mamabe Kabila ozando en personne na yolo ba bien bato ba menacer na téléphone botika téléphone nanga e enregistre mara no so bolubaka botika na bino ko benga ngande bo benga ngande bo menacer ngana bo sa perte po so bo mingo zo lokote bo mango si bozwani le bolongo na pouvoir te bolongo na pouvoir ne bo mayo aussi atabe bo minga lelo na kuvi lobi yo ke te pays ba kango kaka lotika na yo
ndeko na ngai bonjour. Bonjour, monsieur le journaliste. Tout ça là, analyse awa. Par rapport à Marambo et Zoli Kanamboka, Bazoli Ngate, chef de l'État, a évolué. Ça dit, bah, obé bakale. Sora, il n'a évolué, mouké, bachele bakale. Bah, il n'a évolué, mouké, bah, il n'a évolué, mouké. Donc, n'ébissio, depuis coalition, oye, bandan, cash, FCC, toujours des problèmes, du jour au jour, oyo, FCC, Kamutabi Misaka. D'abord, Nazana Posana Yeba, réaction na yo par rapport à Janine Mabunda. Réaction na yo. Personne n'a réaction na yo. Merci pour la réaction nanga. Ya liboso ba soda ya Fachi Beto bobetana no maboko makasi. Oyo ezali ba soda oyo ba tia Félix Antoine Tshisekedi na pouvoir. Et sengeli tango tozolo ba makambo boye. Bazala lokola ba témoin oculaire. C'est ça. Ya likambuto osolola. Janine Mabundi. Mabunda. Janine Mabundi. Ah Mabundi, j'encourage. Omoni Janine Mabundi. Ayebate makambo oyo abanda koloba me bayebite ke mutu oyo bakutani ne aza politicien na tango na bango bazwaka ba président lokola ba Mobutu oyo azalaka journaliste aye kokota na pouvoir baye kozwa Musée Laurent Désiré Kabila oyo azali soda rebelle aye kokota na pouvoir toye kozwa mususu oyo tobengi Kazembere Kanambe oyo awuti Rwanda na Tanzanie a chauffeur aye na Congo mais aza ko maîtriser politique ya Congo te o Etienne Tshisekedi Mulumba ayebisie soki osali blague okotikala yo moko na bana na yo lelo atikali ye moko mais makambu oyo Janine Mabunda lobi ayebi muto alobeli te soki ayebaka ki ye Félix Tshisekedi alingaki atenir ba propos wana te mais tala sikoyo mwana mayele oyo abotama na politicien oyo ayebani mokili mobimba Etienne Tshisekedi wa Mulumba tango abimi libanda ke Londres esengeli aloba na bana mboka oyo tobengi ba diaspora esengeli basa exprimer pe bayoka mokonzi na bango oyo Félix Antoine Tshisekedi chilo bayoka ndenge aza kosakola mais tango akomi kuna batunie mutuna na likambo oyo etali ko dissoudre parlement pourquoi basengi mokonzi ya mboka po bamoni ke il y a un ça ne va pas botali tango to banda ko travailler na pouvoir à Chibala mokonzi ya mboka na 100 jours asali na kimia biso yo to sentir ke mboka eza ko misala eza ko salema mais tolobi bande ko na biso to sali na bango coalition to kanisi ke baza na raya bato nzoka baza banyama IDPS ezali classe oyo ezali ko kocha bokabwani kotala ndenge vision ya bato baza ko diriger mboka mais totali tokanisi ke baza ba diriger o ba diriger biso nzoka baza banyama pourquoi tolobi bongo po na ndenge bakambaki mboka oyo pendant 18 ans peuple congolais milelo se milelo to changer na bilongi to komi lokola bato moko boye bazalaka te mais tala lelo siko mona mboka lobi to sangana to sala pour que mboka ekende liboso mais tango alobi bongo bango bamoni ezoba Janine Mabunda aza ko se permettre na déclaration ya mokonzi mboka libanda ndenga lobaki ke soki baza ko contrecarrer mission na ngai na ko sala nini na ko dissoudre parlement alobi bongo ayebi article 148 ya constitution article 148 elobi nini au cas ya nini ya crise persistante entre parlement na gouvernement to sénat akosala effort pour que a consulter batwana soki ezali pona ko dissoudre parlement asalini a dissoudre parlement mais mokonzi ya mboka vie ya politique amoni na gouvernement auto bengi ya FCC amoni ke ya ça ne va pas a nommé batu na SNCC na Katanga ba exécuter yango te mais ndenge ni mokonzi ya mboka ko kanga munoko liboso ya ba diaspora yango a répondre mais ko répondre wana ezalaki politiquement mais lokola bango baza bizengi bayebi politique te mais esengeli ba politique pas Félix Antoine Tshisekedi Chilombo ndenge a répondre sikoyo atali sikoyo bango maintenant sur le plan international baza kotala ndenge nini est-ce que crise ezato ezalité mais tango bamoni kaka Janine Mabunda oyo azali na habilité ya ko répondre mokonzi mboka te bomonaki kamere tango ake kotuna mokonzi ndenge nini akenda ko signer amani leo mais babenganaki na parlement mbala moko mais ndenge nini Mabunda za ko se permettre mokonzi mboka lobi ye azongisi ezali outrage contre chef de l'état yango wana
esengeli mabe esa nini ekota mabe esa nini ife kota mabe esengeli ekota po moment oyo tobanda koluka toluki yango na molili toluki mais lokola ezalaki souci na biso makambo esa nini esila makambo pe ekokisami omoni siko moment tokomi oyo ezali moment boyebi dessin oyo badesina moto amati na nzete likolo ya nzete we nguma Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tali sikoyo mopanzi na mokili Lion atelemi Lion eza peuple congolais donc ndenge ezali awa mokonzi ya mboka akopesa mot d'ordre awa tozela kaka yango mot d'ordre tango ekopesama okomona ke parlement oyo Janine Mabundi aza kovimbana nango akokima kosalela bango opération toyebi ba nde bisika bakoyeba ki efachi donc ndenge wana tokokende na bango tina suka donc na minute oyo tosali musala oyo esengeli tosala tolakisi bango sikoyo ki e politique ya IDPS azwi politique ya IDPS atandeli bango na mesa sikoyo na bashadari bakomi komituna muto oyo amemi biso na politique oyo esengeli tosala badéclaration po tobangisa ye mais fachi beto alobi ntango bino bolingi bobangisanga bato baza deja na mboka basoda oyo baza kosala sécurité ya mboka bango babuleke baza kogere mboka mais mutu oyo aza kogere mboka na minute oyo azali Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo donc ndenge bazali wana baza se milelo. Merci beaucoup. Opération toyebi ndako botuna Félix Kabange Numbi azali ministre en santé na epoka Kabila botuna ye akoyebisa bino opération toyebi ndako ekomelaka ye opération toyebi ndako toyebi bilongi ezo opération moya kosaka nango te mabunda en tout cas cédé pour opération wana o résister te Shadari peut céder pour opération wana okoka te. Merci beaucoup na bandeko nyonso batali biso na Australie. Bandeko nyonso batali biso na Norvège, merci beaucoup. Bandeko nyonso batali biso na Dallas, na Texas, bandeko nyonso batali biso na Moscou, bandeko nyonso batali biso na Londres, na Paris, na Belgique, bandeko batali biso na Angola, na Congo Brazzaville, na Simawa, bandeko batali biso pe na Rwanda kuna, botala biso bozo ba information na biso bien. Na Burundi be botala, na Uganda be bolemba te, Tanzanie sobora lingala boka pe lingala. Boye ba keto wana kanda na bino. Tokolo ta affaire ya Nyamulenge. Affaire ya Nyamulenge ana pezo sabatu mutu pasi. Banyama mulenge tokolo makamu na bango soki nzamba zongi te tokokuta na malasima bobenga biso na numéro na biso oyo za 089 59 38 38 3 ndenge nzamba saka makamu na ye ndenge lo to na Tshisekedi président ndenge pe lo Kabila tokokanga ye lokola mbisi mwa mukie Kabila kobanga na otopo to osisa makamu na pete Kabila to osisa makamu na pete makasi Kabila to osisa makamu na pete vraiment kobanga na yote Tshisekedi ya papa zali politicien, ya moi zali politicien, tel père, tel fils, yo papa zali soda, yo pe moi noa soda. Et ça normal. Si on zamba zongite, tokuta na lobby. Au revoir. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, défi, vision. Jean-Tini Ngobila, au-delà des limites. Gouverneur de la province de Kinshasa, Jean-Tini Ngobila propose 5 axes prioritaires pour relever les défis de Kinshasa. Retrouvez également l'interview de Maître Freddy Bonzeke. Découverte, 59 ans après l'indépendance, la recherche scientifique d'école José Mpanda, l'homme providentiel. Dossier Eshima, alternance historique en RDC, une année après, décryptage. Nation, SNEL. Après les premiers forums sur l'énergie électrique, Jean Bosco Kayombo multiplie des actions de CLA. La RDC, vers une société civile politisée. Placer la SONAS en pole position des meilleures entreprises, Lucien Boniemé et Kofo impressionnent en 9 mois. Premier partenaire du développement, le FPI a atteint ses objectifs pour 2019. Retrait des sanctions européennes, Lambert Mende, une réputation lavée. Dissolution de l'Assemblée nationale, les contours constitutionnels. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.